Mpo na kobanda, nakopesa nanu mbote na ba amis na nga nde kaka nabandelaka. Oui, ba mbote na biso eza bongo wa bino la reine Nzinga, mwasi makasi Mulee Vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, lelo naye na liboso na bino, naye na liboso na bino, nabanzi nde bozomona boye naza nga moko te, nazali na invite na nga oyo bino pe bosengaki ke aleka. Yango na ye na ye na lelo na nzela na Facebook po ete apanza poke apanza ya na yango nakotika maloba nanu pa na ye moko a se presenter ayebisa bino soki ye nde aza nani. Mbote na biso bipai nyonso bozali, nga ndeko na bino, leki na bino, mwana bino, nga naza na nga na Angleterre, nkombo na nga Deborah. Aye kolakisa bino eloko moko boye, me boyeba yango kaka mpo ani na bimi, mpo ani na ye. Boyoka yango kaka ntango ye moko la reine akobanda kopose ba question, bokoyoka wana eza surprise. Nabombeli bino, bozela moke. Ah, mais en tout cas, nabandi ba ami na nga nyonso bayoki yo pe bayambi yo na esengo nyonso, bayambi yo penza. En tout cas, tosepeli mingi na ndenge vraiment lelo oye na site na nga epai la Reine Nzinga TV. Donc, le première fois oyo nayambi yo penza epai na nga, mais eza première fois te oyo nga na yo tosololi. Nabandi tosololaka dejà na ndenge ya prive, tosololaka na biso ya sikoyo eloko nini oyo esengeli ke eloko tovandi awa lelo eza po ete na video oyo osalaki wana ya Kikongo na partageaki yango na nzela na Facebook, natiaki yango pe na nzela na YouTube. En tout cas esepelisaki bato ebele, esepelisaki pena bato ebele komona jeune mama boye, mwasi kitoko. Donc bandimaki te ke yo nde vraiment moto obandaki koloba Kikongo wana. Ya, bandimaki yango te, bango bayebisaki nga ke babaki la reine Nzinga, toza vraiment na besoin ya biso moko tomona ye, boleka na nzela na live ya po tomona ye biso moko. Yango wana en tout cas mpo na ngai la reine Nzinga, merci ya liboso, merci ya mingi, po ete omoni likanisi oyo nazwi ya Kikongo eza likanisi moko eza vraiment malamu mingi. Eza vraiment malamu mingi, eza pe na ebele bato na biso bon, tokoba kaka ba Kongo ebele pe toza na poto, mais tolingi ko ignorer mingi mingi monoko oyo. Ya, toza bato moko soki ozoloba Kikongo, bato bazomona yo lokola oza mbokatier. Bato bazomona yo lokola, donc bazozwa yo valeur te. Mais nzoka Kikongo yango nde monoko na biso. Kikongo eza vraiment monoko na biso. Lelo mingi mingi biso bato mwindu tokumisaka mingi minoko ya mindele. Totiaka mingi français na monoko. Surtout soki moto azoloba français, amonaka lokola ke atanga na miso ya bato. Moto soki azoloba anglais, amonaka ke atanga na miso ya bato. Soko moto azoloba Kikongo, na moto azoloba français, na moto azoloba anglais to portugais, soko biso tomonaka ke moto azoloba Kikongo ayebi makambo moko te. Nzoka ezalaka bongo te. Yango wana vraiment lelo nabengi yo oya comme ça omeka ko expliquer biso ndenge nini vraiment komona yo boye. Libisa mpenza, libisa komona yo boye. Donc même nga moko ntango namonaki ozoloba Kikongo nakamwaki. Mais natondisaki mpenza na esengo na motema na ngai komona jeune mama boye azoloba Kikongo, po boza ebele te. Yango wana meka ko expliquer ba fana ya la Reine Nzinga TV, soki ete Kikongo oyekola yango wapi, to oyekola yango na poto to na Afrique, bango balingi pe bayeba. Kikongo na nga nayekolaki yango na Kin, nabotama na Kin, mais na banda ovanda na ba grands-parents na nga, le koko na nga mwasi na mobali babanda koloba kaka Kikongo na ndako na biso. Donc kitandu pene ya kitandu ya Kikongo wana vraiment yango babanda koloba. Sikoyo tellement tozalaki bana mike, tobokami epa na bango, donc tobandaki kaka koloba Kikongo. Ndako na biso mobimba baza kaka nde omoni nga. Donc bango nyonso tolobaka Kikongo na nde mwa moke te, mais tellement elobamaka pena pena te na nde tokomi na poto awa. Donc yango wana, mais nalobaka Kikongo mpo nalinga yango, nazalaka na fier na yango ya koloba yango mpenza. Po esalaka nga bien ntango naoloba monoko na biso. Ezalaka fier, hein? Ezalaka fier ata moke mpe ya kolakisa bana na biso. Oui, ezalaka mpena fier. Surtout soki ozotambola na nzela, boloba ngo na moto ayebi yango. Moto nyonso fa tala yo. Moto nyonso fa balola misu, aotala vraiment. Donc eza important koyeba monoko ya mboka na bino, ya kolakisa bana na biso babotami awa oyo bayebi eloko te. Esalaka bien makasi. Ya solo, ya solo, ya solo. Oui, sikoyo nayoki malamu olobi ke oyekola yango na ndako na bino, bino nyonso presque bolobaka Kikongo. Siko bobanda yango ntango bozalaki kaka mike be na kimokolo, ntango bopusani deja? Nayekolaki yango, nabotami na maboko ya koko wana. Papa na ngai azalaki businessman oyo azalaki kovoyage pampamba na mwasi na ye, donc mwasi yango mama na nga. Donc ezalaki soki baboti bakei, bazongi, baboti, batiki bango, bake na bango. Donc baya kaka batiki ye. Donc tokoli mpena na maboko ya koko wana. Mais lokola tobande koloba mpe lingala na ndako na français na ndako, mais kikongo elekaki parce que bamikolo wana mibale banda kolobaka mingi kikongo. Balingaki vraiment ke toyeba monoko wana mpo esungaka na makambo ebele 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 mpenza. En plus esunga mpenza même na vie na nga moko na koyekola monoko wana, ya kolakisa mpe bana biso en Europe oyo toboti awa bayekola ata monoko wana ndako, ebikisaka makasi to ezalaka bien vraiment. En tout cas, mpo na ngai mpena, la reine Nzinga, félicitation, félicitation, mpo ete omoni baparent na biso mingi mingi bazalaka, soki neti baparent balobaka kikongo, babanda mpe koyebisa bana bango kikongo. Mais eza mpe na baparent mosusu basala vraiment erreur oyo omona balobaka kikongo, mais bana na bango na ndako balingi kolakisa bango kikongo te. Omoni ndeti nga nazwi chance wana te ya koyeba kikongo, nazwi chance wana te, mpo ete mama na nga na papa na nga babanda mingi mingi koloba na biso kaka na portugais na lingala. Omoni, portugais na lingala. Après koko na biso, tobanda mpe kokende otala ye. Omoi nake mpe kotala koko na nga mobali na koko ya mwasi, mingi mingi banda koloba na biso kaka na lingala. Yango sikoyo omoni ke na profita mpenza te ke nayeba kikongo. Sikoyo comme tel nakomi mokolo, naye komona ke monoko oyo eza nécessaire, eza vraiment ya biso. Yango wana nalingi sikoyo nayekola yango. Nakomi sikoyo koyekola yango, nakomi deya koyeba bamots ya ebele ebele. Oui, en tout cas eza esengo mingi, esalinga vraiment esengo na ndenge bakoko basilaki kolakisa bino kikongo. Donc zalaka vraiment fier nango, zalaka fier nango partout otambulaka, même na métro lobaka yango, eza vraiment kitoko mingi. Oui, sikoyo conseil nini oyo okoki kopesa na baoyo nyonso baignora, tokoloba baignora monoko yango? Conseil nini vraiment kopesa bango? En tout cas, conseil na nga, bato nyonso baza ke balakisaka bana bango baminoko ya mboka na bango te, en tout cas faut basala effort ke bana na bango bayeba ata monoko ya biso, monoko na bino, surtout bamonoko na biso ya nini ya mike wana oyo ndeti boye ya kikongo. Eza vraiment important. Botalaka bandibu oyo, banani, baluba balakisaka kaka bana bango monoko na bango. Baluba jamais balobaka so ata oke mpa na bango, balobaka kaka monoko na bango na bana bango ya mike wana, bayekusaka bango kaka monoko na bango. Soki toke mpa toyoka baindien balobele anglais o français, balobaka kaka monoko na bango. Omoni, mpona komonisa ke monoko na bango eza très important, eza ndenge moko na biso. Soki lelo par exemple ngai napesa kaka exemple moko oyo nga moko namona na misu na nga, nayoka yango na matoi te, namona yango na misu na nga. Bambila baye na ndako, na ndako wana balobaka kaka français na monoko na anglais. Bayebaki monoko mpena ya lingala te, bayebaki monoko ya mboka na bango te. Sikoyo moye batinda mwana kekende olongola biloko wana place eza, bazwaki chance wana te mpo bayebaki monoko moko. Problème. Donc yango wana kolakisa bana biso minoko ekosunga biso na makambo ebele, ata lelo te, ata lobi te, mpona bango moko mpe ekosunga bango. En tout cas mpo na nga, bamama nyonso, baparent oyo baza baparent, basala vraiment makasi, basala effort ata ndenge bakoli wana, balakisaka bana bango minoko ya bango pene ya mboka na bango, place mpena bawuti, oyo bango mpena bayebi. Ata oyebi te. Mais sala vraiment lakisa ata monoko moko esalaka bien makasi mpo ekosunga bango na biso moko mpe omoni. Donc eza très important. Ya solo, ya solo. Ya nde kaka sœur na biso awuti koloba, monoko na biso oyo eza très important, tolakisa yango bana na biso. Ndeti famille wana, omoni kozanga koyeba monoko ya mboka ememeli bango mpasi. Yango wana biso nde toza boye, toyekisaka bana na biso vraiment monoko oyo ya mboka. Surtout ngai nabetaka mingi sete na Kikongo na nini oyo na Lingala, mpo mingi lelo bazalaka, nakopesa nano nini oyo lisolo moko. Eza na bato mosusu, exemple nakoki kopesa ndeti ngai naza Angolaise. Sikoyo nazalaka boye, sikoyo soki nazoloba Lingala, ozoloba Lingala, bazomona yo lokola oza Zaïrienne, ocomprendre? Po histoire Angola, makambo eleka kuna na Angola na Congo wana, tokobeta yango jour mosusu. Napesi kaka exemple, po biso mpa na biso bato babengaka Bashungu na Bazaïrensi na babiso baregressade. Sikoyo biso oyo toza baregressade, oyebi signification ya regressade? Regressade eza lokola biso baparent na biso bakimaka guerre ntango wana, mpo guerre ezalaka makasi na mboka na biso Angola. Siko baparent na biso bakimaka guerre, bakendaka na Congo. Ntango bakenda na Congo mpe babota bana ebele mpe kuna na Congo wana, guerre ntango esilaka, biso tosilaki kozonga na mboka na biso. Ntango tozongi na mboka na biso, esengaki sikoyo ke biso mpe sikoyo ekomi tour na biso toyamba mpe lisusu bandeko na biso mpe Bacongolais. Omoni, bango mpe bakomaki koya, babandaki kokomela mingi na baquartier oyo ya Palanka. Eza bapalanka, bamabor. Sikoyo na Palanka wana, yango mpe epai la reine Nzinga akolela na Palanka wana. Sikoyo comme tele bandeko na biso mpe Bacongolais kuna bazalaki mpe ebele, yango omoni sikoyo biso tokóma koloba Lingala boye, tokóma mpe koloba Lingala ya soin. Mutu mpe soki ayoki, azo confondre yo: est-ce oza Angolaise bien oza Congolaise? Ocomprendre? Sikoyo yango wana sikoyo biso tolobaka Lingala. Sikoyo problème sikoyo eza wana, nga likambo epe ekamusaka nga sikoyo, tozalaka soki tozoloba Lingala, bazomona biso toza Bazaïrense, bazomona biso sikoyo tokoka toza Bazaïrense. Sikoyo soki ozoloba portugais wana nde sikoyo bazobetela yo maboko. Sikoyo eloko moko mpe moto abengaki. Namoni. Oui, donc ezalaki message na messager, moto asilaki kobenga kala te. Ya nazalaki kuta esika nini? Oui, eloko sikoyo tobosanaka, Lingala eza monoko na biso ya Afrique. Lingala, malgré Lingala nde tolobaka eza ya Bangala nde balobaka, mais eza monoko na biso ya Afrique. Ya sikoyo mutu ntango azoloba Lingala, faut kozala na fier wana, fierté wana ya koloba Lingala. Ntango ozoloba Kikongo, faut sepela ozoloba Kikongo. Omoni, même awa mpe na Poto, soki omati métro, ozosolola neti boye na monoko na biso ya mboka, mundele mpe pai bazalaka, esalaka bango mpe esengo. Esalaka bango mpe esengo mpo bazomonaki monoko moko ozoloba, bazocomprendre yango te. Mais sikoyo biso sikoyo tozalaka, so tomati métro, tokomi so koloba sikoyo français ya makasi makasi, na anglais ya makasi, na portugais ya makasi. Tozomona sikoyo nde tozoloba bongo, bamindele oyo baza pembeni na biso bazobetela biso maboko. Omoni sikoyo ya solo, nga sinamona, sinakutami na likambo oyo. Namati vraiment métro, nazosola na Lingala, moto azalaki pembeni na nga azoyebisa nga: "Koloba Lingala nde, tosola na portugais." Ah, soki nga natuni nga bi: "Oh, pourquoi naki esola na portugais? Biso bato toloba Lingala, biso mibale tozosola na Lingala, pourquoi tokona loba na portugais?" O tala kaka, Lingala ezosone mpenza bien te, toloba na biso na portugais malamu. Mais bazobosanaka Lingala eza monoko ya Afrique, hein? Nakobenga yango monoko Afrique mpo ete Lingala ekóma kolobama partout. Félicitation. Yango mpe ngai la reine Nzinga nalingi, malgré nayebi Kikongo te, mais nalingi mpenza ke Kikongo totelemisa yango, totelemisa yango mpo ekozala malamu. Ezalaka monoko moko malamu soki ozosolola nango, Kikongo vraiment ezalaka malamu. Nayebi soki omona ndenge nini. Kitoko makasi. Ezalaka kitoko makasi. Ntango ozosolola mpenza na Kikongo, ezalaka vraiment malamu mingi. Fier nango. Alinga atelemisa yango. Ngai alobaki. Annee oyo meme nakoki te. Annee wana ata kotia suka. Nakosala emission mobimba kikongo. Suwowa mama kubange suwowa. Yakingolu kuza suwowa suwowa kikongo kikimbote kimbote kibeni Ah, mama. Kimbote kimbote mama kimbote. Yes, ane Hey. kimbote kibeni kala fier Ah, mata ya matondo. fier kala ya mama. Ya solo totombola yango totombola yango. Sikoyo motuna mosusu ezali eske ma Deborah bana mpe na ndako balobaka mpe kikongo ata bamwa mike mike omekaka mpe kolakisa bango? Oui, nalobaka. En tout cas nasalisaka bana nga mpo vraiment baloba kikongo. Bayebi bamo. Bayebi bamo. Po ntango meme papa na nga ntango abengaka soki papa na nga baoswana na bango baloba mo bamo wana donc bamo wana papa ya biso azokamwa bi mama osalaka malamu mpenza nde oyekusaka bango monoko na biso esalaka mpenza bien ata bazoloba ngo nyonso te mais baoloba soki mpe olobi oloba likambo na secret bayebi baocomprendre bamoko omoni donc nayekusaka bango eza très bien. Ah, esengo mingi eza vraiment malamu continue kaka bongo omoni ke ndenge olobaka kikongo bien mingi mingi eloko ya malamu okoki kosalela bango ozokomela bango na nini oyo ata na papier moko bozokoma mikolo nyonso ozokosa bango ndenge nini bapesaka bambote sani lutu fourchette tututu wana ya male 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 malembe omona mpe bana ntango bakokoma mpe mokolo bakomi mpe koloba kikongo. En tout cas eza vraiment esengo mingi ngai mpe ndenge nazoyekola yango nazotika mpe bana na ngai te ya oyo ngai nazoyekola nazolakisa yango mpe bana na nga ya so nayekoli eloko moko nayebisi bango so aosekaka kuna ndako yekoli kaka eloko moko nakomo yebisa bango boye boye mpona mama ozoloba nini ngai bimesa monoko na biso bino bokanisi kaka ke biso minoko oyo ya bino bolobaka mindele yango kaka monoko biso mpe na Afrique tozaka minoko na biso ya solo. Ah, en tout cas eza vraiment esengo mingi. Mbote papa abwenge mbote una. Bakomeli yo. Mboti tuna papa abwenge papa Dino mboti una. Nga naomona bato mingi te ya. Munu tambona tambona babu nga batakwisa batatala. Ok, continue. Sikoyo tomeka nanu mpe koyekola mwa kikongo nde toosola boye. Sikoyo ndeti boye mpona miniti oyo nga sikoyo naza lokola mwana classe yo sikoyo oza professeur na nga nga sikoyo nalingi nayekola eske soki olingi opesa mutu mbote baloba nini na kikongo? Mboti mama mboti une. Sikoyo nga nakozongisa ndenge nini? Yes, mboti ngine mama. Ah, en tout cas. Sikoyo ndeti boye nayi nasenga mai na kikongo nakosenga yango ndenge nini? Ngana masa. Mvana masa. Mvana masa noa. Da wana ozoloba eza kiyombe. Mvana masa. Mvana laungu eza kiyombe. Sikoyo na kikongo ngana masa. Ngana masa. Yeah, yango wana. Ye te. Mambo papa. Betu dia mboti tuna. Injangaleri mukumona nga wowo. Merci kiben. Ya solo. Papa Dino. Ngane kana lobi. Merci kiben. Nge mpangi munu wuna. Njangaleri. Kiese, okay, mama la kiese. Ano ma kiesi kiben tambona. Taba mpangi ba munu batakwisi. Kiesi kibeni mama, kiesi kibeni. Kikongo ndingiame. Yeah, ndinga ngai mama. Goga kiben, goga kikongo. Yambula tsoni. Muvoka kikongo. Ndinga ku Afrika. Kikongo ndinga ku Afrika. Yambula tsoni. Ya mbula tsoni eh, français, anglais, portugais, munoko mindele. Nwa mindeli, nwa mindeli. Luwawa nwa benu. Nwa mindele. Yeah, nwa mindeli. Ndingzi mindeli. Luwawa ndingzi ben ki ben. Mboti salang. Ota woki kongwe. Eh, batu bako bata yang leleve. Eh. Baori awo beta wo ndinga bao. Baori ambo mboti bamona. Abu betu wowa ka ndinga bao. Ndiamulinki. Betu wowa ndinga betu. Bumboti salaki ben. Eh? Luwowa lusongla bana. Kuna nzo luvonde lusongla bana. Oluta kwen lusongla bana. Bana ba wowa ki kongo munzil nzil. Eh? Kalmoni nchoni. Ande ndinga ben. Ndinga betu mosa. Mjamulinki situ mona nchoni. Eh, nchoni. Yambula tsoni. Yambula tsoni. Kikongo ndingiame. Yambula tsoni. Sikoyo, Mama Deborah, pesa conseil na bato balobaka kikongo, lobela bango na kikongo. Conseil oyo opesaki aire wana na lingala, pesa yango sikoyo na kikongo. Batati bamama lusongela bana babezi kikongo. Kikongo kimboti kina lubasongela bawora ndinga ngei ndinga gatri ngen dingei andi mboti sala huha bungang osu so ntuma kim kimosi mu kikongo mona ndinga nkaka o diambri mosi kunanzo mama mbungang o to butazola on ken ka ba kim kimosi bungang muna ndinga betu kazeyo kazeyo kuwawa kutamona kizintsonia kanti bantu bankaka songi basongi la bantu babawo olubakili baluba mundinga bawo bawoka ntangu yakulo weku na bawo bazeyi bantu bene gana batazoba bakowa ani bawa mundinga ba mntu kuweku he ani mphile mosi ngeri ya baluba bese kunanzonge waki kongo kaba wakuve mndiangu kabazeyi kwawo bawo baze ndinga bawo baze kan ngeri aze ndinge an ngeri awoku mwana ngeive ani bomboti sala kalumoni ntsoni ndinga beto njamani nkisu mona ntsoni munjam kuntizi nkaka tutago kaka babi loba mubatenge wa mbase bizu ngei mwini ba mama iba papa bumboti kibe bungatala muno kikongo kyame wawa muno kimona kama ntsone muno wayi wawa kuna nzwam bantu bamon songile basongila kikongo bazeyi wawo bawowa even batayambila ipapa limon itatu mon mukikongo bayambila andi bomboti salanga tamona tayangalala tawa bankhaka bene batawa kikongo eh amuntsonzi nkesi tomona katumone ntsoni kibumbo tusongila bakulu tusongila kikongo tuwamu kikongo ani mumboti sala kiven fierté de kikongo dia Ya solo, bravo, bravo. En tout cas, nabandi biso nyonso touti kolanda sœur na biso apesi vraiment conseil na kikongo, apesi vraiment conseil na bayo nyonso oyo bayebi kikongo, bacomprendre oyo sœur na biso asili koloba. Yango wana bandeko na ngai mpe la reine Nzinga na kobakisa, totika soni, tolongola vraiment soni, tomatisa kikongo, tomatisa munoko bakoko na biso. Lelo soki mpe oza na pasi, obeli bakoko na biso bakosunga biso, pourquoi non? Siko mpona nini munoko bakoko na biso totika yango? Mpona nini tozwa même bacoutume, tobwaka bacoutume nyonso na mai, tozwa mingi bacoutume ya mindele, yango tolata yango tomonaka ke malamu. Yango wana mpe raison mpe ezali mpe yango mpe biso bato mwindu tozalaka malamu mpe tosufra mingi, eza po ete tobwaka bacoutume, makambo mingi oyo ya malamu tobwaka yango, tozwa mingi ya mindele. Yango wana tokabolaka, totika ya mindele epai na bango, biso mpe tozwa oyo ya biso. Po soki tosali vraiment bongo, biso bato mwindu mpe tokozala malamu. Yango wana lelo toye liboso na bino, toza vraiment na baminute, toza mpe na minute ebele ebele mpenza te, po ete lelo ezalaki kaka ke baminanga oyo ya bafanatike ya la reine Nzinga TV bakomelaki nga mingi na messager. Balobaki balingi bamona sœur oyo alobaki kikongo wana. Basepeli komona ye, naleka na ye na live. Yango wana lelo naleki na ye na live, bino moko boyoki ye oyo asili koloba. Nabanzi maloba oyo alobi wana bozua yango vraiment, boyamba yango na mitema na bino. Boyamba yango vraiment, eza makambo moko très important. Ngai moko pe naza na kati, nazo milongola te. Ngai pe naza na kati. Ngai pe nayebi kikongo te. Nga pe nazo yekola. Sikoyo, ma Deborah, ezo kamwisa batu te, la reine Nzinga ayebi kikongo te mais azo matisa kikongo. Ozo mona te eza likambo moko ya kokamwa? Eza likambo ya kokamwa vraiment, je te dis. Félicitations na yo. Félicitations na effort oyo ozosala. En tout cas, bato nyonso vraiment bo support, bo supporter ye vraiment a continuer mosala azosala ya kolakisa bato monoko ya mboka, ya kopesa bino makasi ya koloba monoko ya mboka. Eza n'importe qui te oyo akoloba, oyo akosala makambo oyo. Donc, en tout cas, bo supporter ye vraiment bino nyonso na bolingo vraiment ya malamu. Oyo amoni kasepeli vraiment na bolingo malamu. En tout cas, bo supporter ye vraiment, azosala mosala malamu. Po eza ebele te, bato na nga baokomelo. Nazomona bango te. Nazomona bango te. Yango moko bana azali awa. Nazomona kaka kino namoni ye wana mbote pa azali. Lady ba boss lady ba mbote ebele. Nayebi ke naozela ya 20 heures naza nango ya la 20 heures naozela ya ba boss lady. Oyo eza bato na nga ya mosala, oyo ba boss na nga ya kompani nde bango wana baoluka yo. Merci bango ba mbote mingi vraiment. Loba la reine Nzinga. La reine Nzinga apesi bino bambote ebele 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 ebele. Karine Linda la belle, bambote ebele. Yebisa bango na anglais eloko nini tovandeli awa lelo. Explique bango po nga nayebi anglais te. Okay, they know it. Them that are talking Lingala, they know it. We are here just to learn little bit language, like how you talking like in Swahili. Now as we talking in Kikongo. That's why we are here. She asking me the question in Lingala. I'm giving the answer in Kikongo. That's why we are here. She want to teach people how to talk in Kikongo, like how you talking in Swahili. Kia mbote kiaku mama mami Ndongala. Mbote kiaku, mbote mami kiaku. Ndongala. Merci. Mbote na Ndonderi papa Dino. Naza na mama boss lady. Yes, ba mama boss lady, mama la reine, ye wana, bomoni ye wana. Look at Auntie Jane, Auntie Linda. Oh, wow, pesa bana nga ba mbote mingi pe bazali. Bata ba problème. Ba lingi bango mingi. Ye bango kala mingi te, ngai na bango tokoyekola kikongo. Ngai na bango tokoyekola elongo. Tokoyekola. Tokoyekola. Bisous mama mami. Bapesa yo bisous. Ba bisous ebele ya bisous. Pe bozali. Oui, en tout cas, nabandi tokomi na biso pe vraiment na suka. Tokoleka lisusu mbala ya sima. Oyo ya lelo toleki kaka po ete mama na biso Deborah amonaka ngai vraiment ndenge nazoloba kikongo, nazolakisa bato kikongo, nazotia ba émission ya kikongo. Après mama Deborah tanga amonaki yango alobi ke non, mwana mwasi faut to soutenir ye. Yango moni ke Luka ya Swahili, luka mama Swahili pe ya ko expliquer Swahili awa. Luka mama Swahili, ba luka Swahili. Toza na posa ya bango nyonso. Oyo etangami kaka monoko ya Afrique. Monoko na biso, mabele na biso Afrique. Monoko elobamaka kuna. Toza na posa nango. Ata Tshiluba, ata Tshokwe, ata Kimbundu, ata Umbundu, monoko na biso oyo Afrique toza besoin pena ya kotombola yango. Tokoyamba bango. Na tosisi te tozoke toza kaka tokoyamba bango. Oyo pa moni ke yamba mama Jeanne. Oyo pa moni vraiment ke aza na monoko oyo ya monoko na bango aleka. Bomoni te la reine Nzinga ayebi kikongo te mais ayambi mutu oyo ayebi kikongo. Ye pe mutu azoyebisa ngai la reine Nzinga. Ye na mama Makaya. Ye na mama Makaya bango vraiment batu bazoyebisa la reine Nzinga kikongo. La reine Nzinga azoloba dejà kikongo mwa moke. Nazo kokoma kuna koma yango bien. Koloba pe nazoloba. Merci, maman Reine Zela. Merci, merci la Karine. Merci beaucoup. Kobanga te bako inviter yo awa ya koloba Swahili, Swahili na Linda. Wow. Ah, mama ye alobaka kaka Kiswahili, alobaka Lingala mais benga ye aloba Swahili. Alobi baza awa mpona ko aider. Donc Loba na ye, la reine nzinga na posa aleka na emission na nga. La reine nzinga na posa na ye, aoyoka nga? Nayebi te baokomaka ceci lokwa baza baoyoka yo. Kombo na mama mi? Linda, Linda la belle na Karine la belle. Linda. Mama Linda, mama Linda, na na posa na yo, oleka pe na emission na nga. Toza kaka awa po totelemisa kaka mboka na biso Afrique, mabele na biso ba africain. Awa toza te po totelemisa ba minoko mosusu. Po minoko wana eza pe très important. Po esika tokokende ba bureau tokoloba kaka minoko na bango. Mais sikoyo eloko oyo ezosala la reine Nzinga pasi, po monoko na biso tokundola yango. O comprendre? Tozwa vraiment tozwa mabele totia penza toki tokunda yango. Kikongo ekundama ekundama elobamaka lisusu te. Ba minoko ba kiswahili elobamaka te. Ba kimbundu elobamaka te. Ba umbu minoko nionso na oyo nayebi te nionso wana elobamaka te. Yango sikoyo la reine Nzinga alobi ye si abwakeli yango dejà mayi ezo bota. Eh ebobota ebimi ya makasa siko ba mbuma pe ezobima siko ba mbuma wana tokata yango kaka te tolia tobwaka mokokoli la reine Nzinga alingi tango tozozwa ba mbuma wana oyo ya ba nzete tozolia pe tozolakisa vraiment pena tosepeli nango tozolakisa pena ke tosepeli nango ndenge pe ezali na kikongo ndenge eza na minoko na biso. Bango nyonso balobi baza awa mpona ko surporter yo vraiment felicitations papa. Amen. Dino alobi ozoloba kitoko makasi, eza vraiment bongo. Linda alobi aza wana azozela emission na yo na mama Karine, baza wana bazozela emission na yo ozwa bango mpona baloba Kiswahili. Ça va, ça va. Na yebisa na kozwa contact na bango epa mama Deborah, comme ça baleka na emission na koyamba bango na maboko ya kofongwama po eloko yango mpenza la reine Nzinga alingi. La reine Nzinga na bandi na koyekola minoko nyonso oyo Afrique na koyekola yango. Bumbotiki bene mama, felicitations. Amen, amen. Bumbotiki bene. Ah, yeah. Okay. Ibunuki bene. Amen, amen. Ingeta, balobi balingi yo mingi, balingi yo mingi mpenza. Eh. Ok. Mama Deborah, namoni tokomi na biso na suka. Kamambu. Tokomi na biso na suka mpo na lelo, mais tosisi te, tokoleka lisusu. Kamambu, betu. Nayebi ke Nzambe aza na biso. Nzambe, epai ma likanisi ya malamu ezali, Nzambe pe azalaka wana. Nzambe alingi bato basala eloko moko ya malamu, mais alingi te bato basala biloko ya mabe. Po Nzambe aza tata bolingo. Nzambe aza papa bolingo, yango pe alingaka, oh, ekati. Ekati nango pa mama ya biso Deborah, ok. Mingi ya koloba eza lisusu te, kozongisa ye bon, nde pe tokomi na biso na suka, eya ko compliquer lisusu na bino azongisa ye. Bon, bino bozomona ke tokomi na suka, mama Deborah kote na ye ekati. Donc, pala pesa bino mbote ya suka pona ko clôturer émission na biso, lisolo na biso tozalaki nango lelo. Ya, eloko sikoyo la reine Nzinga, maloba suka oyo la reine Nzinga akoki koloba, ya suka te mais pona lelo, nakoyebisa bino ba ndeko na nga, bino nionso oyo bozolanda la reine Nzinga, naza na besoin na bino, surtout ba oyo bayebi kikongo, na ba oyo bayebi kikongo te, toza kaka wana. Ngai pe nayebi kikongo te, mais nazoyekola. Nayebi dejà ba mots ebele ebele. Mutu soki azosolola kikongo, nakomi dejà koyoka nionso. Na 2 mois kaka ya pamba, nazoyoka dejà kikongo. Nazomeka pe dejà koloba. Yango wana bino pe oyo boyebi te, boya, boya tozala elongo, tozala elongo, tosimbana makasi po ete, ma Deborah azobenga, mais ezosimba te, ya. Boya comme ça totombola vraiment munoko ya ba koko na biso, po ete ba koko na biso pe epai bazali esala bango vraiment malamu. Ndenge balobaka ke tokufaka, mais tokufaka na nzoto, mais na molimo te. Bakoko na biso bakufa. Wa bolimbisi, bolimbisi, eza ndeko na biso ma Deborah moto azobenga. Nazopesa mbote na bandeko na nga Linda la Belle, ape Tidino, bambote, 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 merci. Nakozala mpe na posa na yo Tidino, toyamba yo mpe na plateau. Yo mpe obetaka kikongo malamu. Na mpe na posa Tidino leka, tokosolola. Yo oza moto ya ndako. Mami Ndongala, bambote, Kundi Mada, Mimi Selunga, Ba mbote na bino. Bon, live na biso ezalaki kaka surprise penza. Tosololaki yango mais bino moko boyebi makambo ya technique ndenge ezalaka. Naboyaki vraiment kokoma yango po mbala mosusu ezalaka omona olobi ke toza na live, ekoma wana epeseli nango te. Yango nalingaki ezala kaka surprise. Siko nameka na kokotisa ma Deborah, azomeka nga vraiment, azomeka nga mais ezosimba te donc. Ah. Ezosimba te. Yeah. Ya ozongi. Uti wapi? Mama, bolimbisa nga, bolimbisa nga, ezalaki mwa erreur moko esalami nde yango na esali bongo, appel moko ekotaki ya mbalakata, donc yango esali appel ekata, bolimbisa nga. Ya solo, balimbisi yo. Ya. Merci. Ya. Maloba ekomi kaka boye, kaka boye. Ndenge tobanda na banda koloba wana tokomi na suka mpo na lelo, tokata to tokata te. Oza maloba ebele ya koloba na moni. Hein? De, conseil na ngai, félicitations ba mamba kulu. Ani bo mboti ki ben this conseil lusalila kaluheti imboti yina ki ben. Soki nalobi na lingala, en tout cas bobwaka conseil te. Bomoni napesa bino exemple baza awa. Wana sepesanga. Hey, Mama Linda, la jeune, la belle, baloba Swahili batala te. Bana na bango ya mike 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 baloba Swahili na nde mwa moke te. Mais mpona komona te. Ana poto. Yeah. Ana poto. Basakana na Swahili te. Yeah. Wow. Ba jeune fille, hein? Ba jeune fille, mais soki na bandako na bango, bana nyonso baloba Swahili. Tala elengi mpenza. Na bakoko na bango ya mike mike bake mpe bakoko na bango baza awa, mais balobaka Swahili. Wow. En tout cas, félicitations na ba jeune mama oyo bakosala. Félicitations, félicitations. Eza vraiment malamu. Omoni minoko wana mpe esungaka biso na ntango ya pasi. Omoni lisolo opesaki wana. Lisolo moko oyo kobeta bandela yango nano, bamosusu bayokaki yango te, bao bakoti sikoyo lisolo obetaki yango mpona. Lisolo ngo eza nde nini? Ezalaki mpena donc makambo wana eza ya nini te, oyo ya matoi te, ya komona vraiment. Bato moko bayaki bambila baye na ndako. Sikoyo bana bango bayebi ata monoko moko te ya mboka na bango, bayebi kaka anglais na lingala. Sikoyo bato bayaki mpe mosusu na bango deja batranslataka, bazotranslate mbala moko monoko na monoko oyo ya lingala, mpo bazalaki deja na moto ya lingala. Sikoyo bazoloba, moye baloba ke kende kozwa eloko wana ezalaki te. Bana na bango batelemi wana kaka lokola kaka bana nde batelemi, donc na mawa. Mpo na nini? Balakisaki bana na bango monoko ata moko te. Mais soki balobaki ke balakisa bango monoko ya mboka na bango. Mama, mpo translate monoko ya mboka baninga eza mpasi ya ata kuta oke na nini, okomona mpe ekotranslate te, ekosala nini wana te. Mais sikoyo na lingala, mpo basala yango, batranslate yango eza easy, bakosala yango mbala moko. Mais tala likambo ekomelaki bango. Donc yango wana tosala makasi ya kolakisa bana na biso minoko ya mboka. Lingala te, mpo lingala ya boloba na ndako, mais monoko ya bino kuna. Monoko ya mboka okote mpena bowuta eza très important. Yango wana, mama Linda, mama Jen, boza félicité. En tout cas, félicitation na oyo nyonso bosalaka, vraiment well done. Tala, mama la reine aoyekola kikongo, alobi année prochaine akoloba ngo mpenza. Émission kikongo, nakosala émission. Nazala kondima Nzambe oyo asala mokili oyo, ndenge amoni ke mwana na ye africaine alingi ayeba monoko ya bakoko na ye, akopesanga makasi wana. Année prochaine nakoloba, ata kote asuka nakoloba. Félicitation. Oui. Omoi likambo oyo ekomelaki sœur wana, ngai mpe nayebi lisolo moko ekomila famille moko ya bandibu. Omoni kaka ndenge ezalaka, omoni toza na liboso ya kamera, tokoki koloba nyonso te. Papa bango azalaki moto ya makambo. Sikoyo bambongo pene ezalaki mpena mbongo ebele, atiaki yango likolo ya mbeto. Sikoyo ndenge ezalaka, bato ya mitema mabe mpe bazalaka, basignaler. Sikoyo camarade na bango bamona boye sonnerie, police. Police, ntango bandi osola na papa na bango, papa mama aloba na monoko na bango, mwana moke akenda kaka malembe, azwa saki yango, eyebi ke kote abomba yango. Bapolisi ntango bakotaka na chambre, baluki, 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 bamonaka mbongo yango te, bamonaka te. Ti baye kobenga bacamarade na babi ke moto oyo toye kokanga, oyo bolobaki aza na mbongo, aza na ye innocent. Totali ndako nyonso, tomoni te. Nzoka na bandako na bango baza na secret na bango moko ya bacarreaux wana ya se wana. Soki yo moko oyebi kaka makambo mosusu, tokoloba yango awa te. Mwana azwa kaka, fongola, abwaka wana, kanga. Eyebi ke mbongo, bamona mbongo moko te. Mpo na nini? Mpo bana nalakisa mwana bana na bango minoko ya mboka na bango. Siko likambo wana so ekweli biso, eza pasi mpo bamindele mosusu mpe bayebi lingala ebele, po lingala ekóma kolobama partout, ekóma kolobama partout. Okoki koloba mpe na mwana lingala, mwana ntango azokende na chambre kuna, mondele esi ayoki ye déjà. Yango esiko minoko na biso mpena oyo ya bakoko na biso, minoko ya bakoko, yango vraiment la reine Nzinga na posa nango. Ngai mpe bana nga bazoyekola, nde kaka nalobaki, bana nga mpe bazoyekola deya bamwa mike mike. Omoni makambo ekwelaki famille wana. Ya kolakisa bana ebikisi papa na bango. Siko soki mbongo wana bapolisi bamonaka yango, papa na meda aza wapi? Yo moko mpe oyebi baprison ya kote oyo okokende mpe omemi million o na cope moko eleka wana, napesa bango boye, ekosimba te. Makambo wana mingimingi esalamaka na bamboka na biso. Ya papa na bango mbele aza na prison ti lelo, mais mwana moke mpona ayebi monoko ya mboka ya baparent na ye, abikisi mpe papa na ye, abikisi mpe libota na bango. Eza esengo mingi ndenge mo mpe esalami epai ya sœur na biso Linda. Ya eza esengo mingi ya bamama Debora. Mpona lelo tosuki vraiment awa, tosuki po ete biso mpe toza na émission na Photo Flo de Berlin. Akoleka mpo alekaki, mais na ye soki toza na émission, akendaki, akozonga lisusu. Toza na émission mosusu tokosala ya mpona bongama déjà. Oui. Merci mama Linda. Tosukisi, pesa ba nakotikila wana mwa quelques minutes, opesa bato nyonso oyebi bambote. Ah, merci beaucoup na ba boss lady na nga nyonso, ba boss lady na bino yeyo na mama la reine. Napesi mbote na Linda la belle, mama Jane, félicitation, makoko, papa Dino, bino nyonso bambote. En tout cas bambote ebele. Merci bino na support na bino. Mwah. Merci. Nga mpe na kopesa mingi vraiment, en tout cas mbote na papa na biso epai azali, na bana na biso epai bazali. Merci ya mingi mpo ete batiki mama donc mwa bata mwa ebele tosala na ye émission, po eza mpe na bato mosusu. Omona bana pe baye wana baboyi, papa pe tango mosusu aboyi. Mais felicitations, loba na papa vraiment ba merci na ye, ba mbote na ye vraiment pai azali. Ya, azala kaka bongo. Loba na ye la reine Nzinga, toza na biso malamu. Awa eza pa basi ya mabala solo, basi ya mabala solo bazali awa. Merci vraiment. Après ba fanatiques na yo, bato nyonso bayebi yo, pesa bango ba mbote neti naomona ba mama Linda, Mama Carine la belle ya ba mbote vraiment epayi bozali merci na bino ndenge bosili kolanda biso kote na nga pe namonaki tu dino namonaki mana Elise Ndombele namonaki pe Kun Mada Mami Ndongala na ba oyo namoni te po ete ezolakisa vraiment te na comprendre te pa na nga ezolakisa vraiment te ya heure wana nde tango ekatanaki elakisaki. Mais sikoyo ntango ozongi ebungi lisusu. Comprendre eza makambo ya technique. Ya. Yango ba fanatiques na nga nyonso la reine Nzinga alingi bino mingi vraiment. Bozala kaka fidèle na TV na bino ekozala vraiment malamu mingi. Après bo soutenir nga ndeko na bino cote ya makambo oyo nazosala likanisi oyo nazui ya Kikongo. Nayebi ke boza vraiment ebele eza kaka kikongo te ndenge sœur na biso awuti koloba eza kaka kikongo te minoko ya Afrique eza ebele eza vraiment ebele toza na posa na yango mutu nionso oyo ayebi pena ke munoko na ye asili ayebi yango te bien oyo aza na posa ayekola munoko na ye ya mboka En tout cas nazo nga ndeko na bino nazo felicite bino ba oyo baza pe na likanisi oyo la reine Nzinga aza nango eza vraiment malamu mingi po serie moko sœur moko abetela nga lisolo alobaki na nga boye ke la reine omoni nde tozali awa makambo mosusu nde namekaki nabetaki pe lisolo yango na ebandeli mais nalobaki te moto ayebisaki nga yango abaki la reine omoni makambo mosusu ezalaka ndenge tozalaka boye toza na ba problème ebele. Ba problème ebele siko ba koko na biso ba tika biso mais siko soki pe tozo lamusa bango tozo lamusa bango na bolamu oyo bango basala na makambo oyo batikila ba koko na biso batikaka makambo ebele batikaka ba makambo ebele biso moko tokimisa yango soki vraiment tozo tosa ba koko na biso minoko pe oyo batika wana tozo loba yango omoni te likambo moko ekoki koyela yo soki obeli kaka na munoko wana ozui pe solution eyebi jour ata osala yango azoloba na sekaka mingi na sekaka nga alobi atika oloba boye obeli kaka na kikongo na munoko wana olobaka boye mbala moko bakoko basuki biso abi koseka te eza vraiment ya solo eza ya solo po yo moko omonaka pe ba mindele bango bazalaka munoko na bango pe yango balobaka kaka Yango wana kaka pe biso ba pesi biso nzambe apesi biso oyo ba eh ba minoko ebele omona na pays moko balobaka tala minoko ebele ebele toza kaka na kikongo te eh oyebi donc minoko eza ebele minoko ebele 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 eza kuna omoni te ke nzambe alingaki biso mingi mais biso mo tokimisa mapamboli ok mpona lelo tosukisi boye En tout cas ba merci mingi epai bozali tokutani mbala sima na komba papa pe ya muana pe elimo santo ciao. Bye bye. Bye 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 bye.